Mikaele, yaya Mikaele. Mikaele, yaya Mikaele. Tulombele kwa Mikaele watukendesa. Tulombele kwa Mikaele watukendesa. Mikaele, yaya Mikaele. Mikaele, yaya Mikaele. Tulombele kwa Mikaele watukendesa. Tulombele kwa Mikaele watukendesa. Tulombele, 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 tulombele kwa Mikaele watukendesa. Les messages ya Toma ya Nzambe. Yahweh atindinga na recueillir peuple Israël. Nzambe atindinga na bikisa peuple Israël. L'archange. Yahweh asalanga ebandeli penza. Liboso ya bikelano na ye nyonso. Asalakanga bandakala. Liboso te asala mokili. Tangunga na botamaka bamai ya ebandeli ezalaka te. Mai oyo ebimaka na se ya mabele ezalaka pe te. Nabotamaka liboso te bangomba ya minene na ya mike emonana. Na tango wana Nzambe asalaki nanu mokili te. Ezala bilanga to biloko oyo ezalaka na kati ya mokili. Nazalaki wana tango ye atandaki likolo pe atiaki bandelo na mai ya ebandeli. Tango asalaki mapata pe tango bamai ya ebandeli etombokaki. Tango atielaki baebale ndelo oyo bamai na yango ekoki koleka te. Pe tango apikaki fondation ya mokili, nazalaki pembeni na ye lokola moto ayebi kotanga malamu. Mikolo nyonso nazalaki kosepelisa ye, kosakana mikolo nyonso na miso na ye, kosakana na kati ya mokili oyo ye asalaki. Nasepelaka kozala na kati ya bato. Sikoyo bana na nga boyoka nga, bokozala bato ya esengo soki bolandi batoli na nga. Esengo na bato oyo bayokelaka nga, ba oyo batelemaka mikolo nyonso ya pembeni ya ndako na nga, pe bazelaka na porte na nga. Moto oyo azwinga azwi bomoi, Yahweh apesi ye bolamo. Moto oyo asalinga mabe, amisali mabe ye moko. Oyo ayininga alingi liwa. Nzambe atindinga na bikisa bana ya Israel. Mulimo ya nkolo ekitelinga. Bapomba ebele ya pembe makasi bazalaki koyemba na kobina liboso na nga. Ezalaki magnifique, un unique vue. Neti ba prophète nga namonaki Nzambe. Nzambe ayebisi nga nazali mona na ye. Nazali lokola ba ange na likolo. Nzambe ayebisi nga nzela na nga ekozala facile te. Bato ya mokili bakoki koyina bino te, kasi bazali koyina ndenga. Po nazali kolakisa te, makambo bazali kosala ezali mabe. Angelu ya Yahweh aye lisusu kosimba ye pe alobi. Lamuka pe lia, pamba te osengeli kokende nzela ya molai. Ngai nazali lisusu moto ya mokili oyo te. Namonaka de monde. Banyama batosaka nga, nakoki kobenga na mopepe na mbula. Puissance wana nyonso Yahweh apesa nga yango. Ayebisi nga moto moko te amona yo pamba po ozali nanu elenge. Kasi sala ndenge ndakisa ya malamu.
epai ya bandimi na maloba mpe na misala na yo. Zala moto ya bolingo, ya bondimi mpe motema pembe. Tia molende nyonso mpona kotangela bato mikanda ya Nzambe. Sakolaka mpe teyaka bango ti ntango ngai na koya. Kobosana te Nzambe apesaki yo nguya na ye. Mokolo baprofete ya ekleiza basokolaki mpo na yo, mpe bambuta mutu batielaki yo maboko. Nzambe ya Abraham, Isaac na Jacob ayebisi nga bamisilema bazali kosakana na mokili, bango basambelaka Nzambe ya lokuta. Yesu azongisi boye: moto oyo akoni mbuma ya malamu ezali nga, mwana ya moto. Elanga ezali mokili, mbuma malamu ezali bato oyo bandimi bokonzi ya Nzambe. Matiti mabe ezali bato ya monguna, monguna oyo akoni matiti ya mabe ezali zabolo. Tango ya kobuka ble ezali mokolo ya suka, mpe bato basalaka na elanga ezali baangelu. Na mokolo ya suka ekozala lokola tango balongolaka matiti ya mabe mpona kotumba yango. Ngai mwana ya moto nakotinda baangelu na nga, bongo na mboka na nga mobimba bakolongola bato nyonso oyo bakweyisaka baninga na masumu mpe baoyo basalaka mabe. Nalobi bozali banzambe, bino nyonso bozali bana baba ya Nzambe ya likolo, kasi bosengeli kokufa lokola bato nyonso. Yawe, nayebi te moto ye moko akoki te kopona nzela oyo asengeli kotambola. Akoki ye moko te kobimisa mibeko oyo asengeli kolanda. Ngai nakoki komona bato ya mokili babangaka kokufa. Kobanga wana sikoyo ngai nakoki kosentir yango. Bato ya mokili bazali tendre na vulnerable. Balingaka kosala makambo ya bien, me bakokaka yango te. Ngai nakoki komona ndenge bato ebele bayinaka nga, mpona ngai nazali ndenge mosusu. Ngai nakoki kaka kolimbisa bango. Soki natuni bino bato ya mokili oyo, bino bolingi kokende sikoyo na ndako ya Nzambe, eske bino bokolinga yango? Combien de bato bakondima kokende na nga? Bandeko, nazali kolinga na motema na nga mobimba te bayuda babika. Wana nde likambo nasengaka na Nzambe. Pamba te nayebi te bazali kosalela Nzambe na molende mingi, kasi bayebi penza ndenge basengeli kosala. Bayebi te ezali Nzambe moto akomisaka bato bosembo. Batiaka mitema bobele na makasi na bango moko, mpe bamipesaka na Nzambe te mpo ye akomisa bango bosembo. Pamba te Kristo asi akokisi mibeko ya Moïse, mpo baoyo nyonso batiaka mitema bobele epai ya Nzambe bakoma bato ya bosembo. Bazoba bazali komiloba Nzambe azali te, babebi penza, bakomi na bizaleli ya mabe pe ya soni. Moto moko te na kati na bango asalaka malamu. Tala ndenge Nzambe akatelaka makambo. Moi eyi na mokili, kasi bato bazali kolinga mingi molili. Baboyi moi po basalaka makambo ya mabe. Eloko moko te echange na mokili oyo. Bato ebele bandimelaka Nzambe superficiel. Bango bakotaka makasi ya Nzambe dute. Babengaka baprofete na ye bandoki. Bandimelaka molimo na ye te. Balingaka pe verite te. Bato ya mokili balokaka l'incroyable miracle bipai ya banzambe mosusu. Soki ngai oyo Nzambe ya bakoko ya Abraham, Isaac na Jacob nazali kolakisa bango nzela, bango bazali koboya nga. Ezali ndenge bato bazalaka koboya baprofete nyonso liboso na nga.
ndenge moko mpe bazalaki koyina Yesu. Bango balingi biso te, bango balingaki Nzambe atindela bango Mesiya mosusu. Bango bakondimela ye te, bakolinga koboma ye mpe bakofinga ye ndoki. Bokeba na baprofete ya lokuta bayaka epai na bino na poso ya bameme, kasi na mitema na bango bazali bankoyi, balingaka kolia bino. Bokoyeba bango na misala na bango. Yawe alobi boye: o bato na nga, bazali kotambwisa bino na bazoba, bakonzi na bino bazali bato ya lokoso. O bato na nga, batambwisi na bino bazali kokosa bino, bazali komema bino na banzela ya mabe. Ezali nde boye ke toyebi te na kati ya makambo nyonso Nzambe asalaka mpona bolamu ya bato oyo balingaka ye, ba oyo ye moko azali kobenga ndenge akanaka banda kala. Haleluya. Pamba te ba oyo bazanga makanisi bazali kozipa matoyi na bango, bazali kokanga miso na bango, baboyi komona mpe koyoka, baboyi kozwa makanisi, soki te balingaki kobongola mitema mpona bikisa bango. Bango bakomilakisa lokola bato ya Nzambe, kasi bakondima nguya na ye te. Ba oyo balandaka nzela ya bomoto bakanisaka makambo oyo bomoto elingaka, kasi ba oyo balandaka nzela ya molimo ya Nzambe bakanisaka makambo oyo molimo elingaka. Makambo ya bomoto ememelaka bato liwa, kasi molimo ya Nzambe amemelaka bato bomoi pe boboto. Bato oyo balandaka bobeli makanisi ya bomoto bazali banguna ya Nzambe. Batosaka mibeko na ye te, kutu bakoki pe kotosa yango te. Bato oyo balandaka nzela ya bomoto bakoki kosepelisa Nzambe te. Yango wana moto oyo azali kokanisa te atelemi, akeba soki te akokweya. Ngai napekisi bino bato ya mokili, bino bozali kolanda maloba ya bapaster. Ye moko azali koteya makambo bino bolingi koyoka. Maloba ya Nzambe bino bolingi koyoka yango te. Bolingi verite te, bato ya mokili balingi koboma ngai. Makambo ngai Elda Mikael Petro nazali koyebisa bango, bango bazali comprendre yango te. Yesu aloba boye: nayebi te bozali bana ya Abraham, kasi bozali koluka boboma nga mpo bondimaka maloba na nga te. Ngai nakoki komona molimo ya bato soki ezali ya mabe ou bien ezali ya bien. Bango pe bamonaka ngai ke ngai nazali nganga ya Nzambe. Nzambe ye moko asala boye mpona bato nyonso bamonaka nga, mpona nazali mwana na ye. Mpona Nzambe makanisi ya bato ya mokili etali ye te. Ye moko ayebi nini ezali bien ou bien ezali bien te. Haleluya. Soki bapelisi mwinda, babombaka yango na likolo ya mesa mpo engengisa bato nyonso oyo bazali na kati ya ndako. Ezalaki posa na ngai moko te ndenge ngai lelo nakoma. Nzambe aede ngai na tango ya pasi mpona nafukemela Baal te. Nzambe atindi ngai nabikisa peuple Israel. Yawe okosikosi nga na mayele pe nakwei na motambo na yo. Okangi ngai na makasi pe olongi nga. Okangi nga na makasi pe olongi nga. Mikolo nyonso bazali kosekaseka nga. Bato bakomisi nga eloko ya kosakana. Mbala nyonso si otindi nga na loba, nasengeli koluka moto oyo akoki kobikisa nga. Pe nasengeli koganga. Botika kobebisa bonyokola bato te. Yawe mikolo nyonso soki nazali koloba maloba na yo esengeli nayoka soni pe nasambwa. Mbala mosusu nalobaka nabosa na Yawe pe nasakola lisusu te na kombo na ye. Kasi maloba na yo ekomaka lokola moto, ezikisaka motema na nga. Nasalaka nyonso mpo nalembisa moto yango, kasi nakokaka te.
nazali koyoka bato mingi bazali kotonga nga. Bofunda ye, biso mpe tokofunda ye. Bapesi ngai kombo somo bipai nyonso. Baninga na ngai nyonso bazali kozela na kweya. Bongo tokolonga ye, tokozongisela ye mabe oyo amemelaki biso. Molimo ya nkolo Yawe akiteli nga. Yawe apakoli nga mafuta pe apesi nga mosala oyo. Nayela bato bakelela sango ya malamu. Nasalisa bato oyo bazali na pasi na mitema. Nayebisa bato oyo bamewaki na boumbu te bakolongwa na boumbu. Pe naloba na bato ya boloko te bakobimisa bango. Nasakola te tango ekoki. Yawe akokomisa bolingo na ye. Nzambe na biso akopesa banguna na biso etumbu. Yawe atindi nga nalongola mawa ya moto nyonso oyo bazali kolela. Bato bakufa miso bakomi komona. Bato bakufa matoi bakomi koyoka. Bato bakufa makolo bakomi kotambola. Bato bazali na maladi ya maba babandi kobika. Bato bakufa babandi kosekwa. Pe bato ya mawa babandi koyoka sango malamu. Esengo mingi na moto oyo atie tembe te mpo na ngai. Ngai nazali komona situation yango ezali plus désespéré. Kasi ngai nazali kaka na kondima ke bato mosusu bakoka kobika. Kasi yo Yawe ozali elombe penza. Obundelaka nga bitumba. Yango wana banguna na nga bakokweya. Pe bakolonga ngai te. Bakotikala na soni libela. Ata bato oyo bakoya nsima bakobosana yango te. Yawe na nguya nyonso, yo oyebaka moto oyo alandaka yo. Omonaka makambo ebomba na se ya motema na ye. Napesi likambo na nga na maboko na yo. Monisa nga etumbu oyo okopesa bango. Boyembela Yawe, bokumbisa ye. Pamba te ye alongolaka bato ya mawa na maboko ya banguna. Ngai nayebi Nzambe akokokisa promise na ye oyo apesaki ngai. Ngai nandimi makambo Nzambe ayebisaki ngai. Bino pe bondimi makambo Nzambe alobi? Amen. Nyonso na nsima Yesu liboso. Nyonso na nsima Yesu liboso. Nyonso na nsima ngai nakatiseleka nakozonga na nsima te. Ata ngai moko nakolanda Yesu. Ata ngai moko nakolanda Yesu. Ata ngai moko ngai nakatiseleka nakozonga na nsima te. Nyonso na nsima Yesu liboso. Nyonso na nsima Yesu liboso. Nyonso na nsima ngai nakatiseleka nakozonga na nsima te. Ata ngai moko nakolanda Yesu. Ata ngai moko nakolanda Yesu. Ata ngai moko ngai nakatiseleka nakozonga na nsima te. Amen.